biso bapeuple kinois toza ya kosepela na mosala oyo ezosalama tomona nanu boye te mbala liboso tomona likambo boye na kati ya capitale na minute ya kotanga place oyo ezalaki salite mwana tosepela na mosala oyo Pachi Beton azosala na le général Kapwiki. Congolais papa, c'était le lot qu'on a fait. Toujours, on a besoin d'un beau quand on a besoin de normal. Mais par rapport à Tiangou Nelezalaki, Nicolo Mileki, là Tiangou Nelezalaki est transformé comme on a vraiment, la CP. Welcome, bienvenue, Boimala Moussir, DESA 43 Enquête Télévision, votre chaîne des enquêtes à approfondir Mbote na Balansuba Kwanda Bicho partout dans le monde. Merci de vous abonner, de partager, de commenter et de liker. Awa Zaliwapi, nous sommes dans la ville, province de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Tout allez awa na des bonhommes limités salongo isko wapi mosala ya assainissement ezali ko continuer na ba bâtisseur oyo ya a service national. Donc ndenge tozalaka toujours wana na esengo yako informer bino toujours en terrain na makambo ekoleka na ville province de Kinshasa ndenge to prometa ki bino mikolo mileki ke to bana kozonga tondo la sabino musala o kitoko ba bâtisseur ba ekosala na kati ya ville province de Kinshasa bandeko so bayibi esika oyo ndenge ezalaki na ndenge le ko ba bâtisseur ba suki kaka bongo te ba kati pete musala eko continue bali a chaque jour pona ko assainir sika o melo ko sala passe mingi yali nini ezali bandeko ba ko sala musala soki ba ki na babutu nango ba mama ya marché pirate ba ko zonga pona ko tiaka lisusu salite eloko ane ko sala pasi pe mato ko mona bandeko ba ko sala musala fois 2 to koloba parce que ba ko longola ba salite ya makasi mais na tongo ba kuta su salite ya makasi or ezali malamote objectif ya biso ezali nini bandeko musaba kusala ekomona mais to kusala posa etikala lelo to koloba yango ba bourgmestre bazali na musala monene akosala pourquoi parce que bango nde bazali ba numéro 1 ya ba commune bango nde faut ba travailler en collaboration na ba service na bandeko ya ba bâtisseur pour na ko permettre à ce que bandeko so basali ba bengani to pe ba bongisi salite wana ezonga lisusu te mais to komona yango ba bourgmestre ba kosala vraiment le comment kamala monter donc yon to ko belela na ba bourgmestre oyo vous allez ba autorité vous allez ba représenter à chef de l'état na ba commune bati ya bino donc vous soutenir vision oyo ya mokonzi mboka tout ça la été et aboté parce que lelo yandi ko bota penza mboma boko mona sika boyebi yango ndenge ezalaki est-ce que ezalaki fulu salite mbindo bato ba koteka ba moto epai do ba parquer moto aba koteka ndunda aba koteka map aba koteka mikate aba koteka me boko mona bandeko nde ba kosala vraiment mosala avec bolingo nyonso parce que objectif na ba elaki na ville province de Kinshasa yaki ko assainir ville province de Kinshasa et ko suka kaka awate et ko continuer ko tambola na ba commune nyonso ba bandeki na Tiangou pourquoi Tiangou ezali nzela ya mikili ya poto bobi yango mokonzi mboka alikaka awa mikolo nyonso même mokonzi mboka tango yaki vendredi azalaki na esengo mingi ya komona lelo abanaki koka soni soki akiti na aéroport andila akoleka na Tiangou akoka mbindo salite Pascal mbindo abattoir koloba kutu te mais lelo yo mokonzi mboka soki akoleka Tiangou akosebela mosaba akosaba bandeko basali une semaine na noté mais to komona déjà changement ya makasi na koloba ngo 70% ya propriété na kati ya
tiango yango toko senga na ba bourgmestre bozali ba représenter à chef de l'état bosunga likambo oyo nengana beta PCT bandeko ba ko sala mosala mais to komona pe bandeko mosusu ba ko telemela likambo esali ko beta to pe likambo ya ko pesa punition eloko wana eloko moka motu ya pourquoi na ko ba bongo congolais o kaka na fimbo congolais lelo akobanga to ko tambola na banzela na ba quartier to zana ba ami ba ko lobaka yango soko bwa ke longa nze okozwa fimbo ba ko sa so msala pe wana yango ekosala ete kongomani a changer mentalité parce que mentalité na biso ezalaki ya propriété mentalité ya congolais ezalaki mentalité moko ya bosoto congolais akoko vanda akolia esika masubi ezali akolia esika kaka ezali ekolobela eloko te donc mentalité wana fo ezonga ntango bakobeta fimbo moto babeti moninga fimbo yo pe ekobangisa okoba babeti moninga fimbo nga pe nasala bêtise ote donc mboka il faut etambola bongo mboka batongaka ngo na mawate lobo komona yango changu ndenge ko changer elongi penza boko mona yango chasser kozala te to komona bouteille kozala te kosala esengo mingi lelo to komona bandeko belé ya poto ba ko benga pona ko pesa pe matondo mingi na mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que abundi aluki akanisi nani nde na kotia na tête ya ville prophète Kinshasa pona assainissement soane ezalaki général donc lieutenant général Kabwiki mosala kitoko likambo ko beta oyo ezali eloko moko ya malamu mingi même na kelasi ezalaki soki to ko sala des autres to pe to ko comprendre ba matière bien te moi fimbo ndoko sala pe ko bangisa biso et permettre biso na banda ko soki to zongi to tangaka ngana ko singa vraiment na lieutenant général Jean-Pierre Kasongo Kabwiki ko na tête assainissement ville province de Kinshasa ba bâtisseur ya service national likambo ya fimbo batika ngote ba continuer yango et ko permettre à ce que Congomani a changé mentalité na ye to mona yango lelo bandeko ba ko sala musala mais ndeko mona akoleka esika ba ko komba esika ba koleka atike espace pona ko kota nesika mosusu to komona yango lelo ezaki ba trottoir ebele ba passager ba lekaka ezaki bloqué na ba marché pirate mais lelo to komona yango ba emprise ya l'état nyonso ezali libéré donc tozali kosenga to continuer toujours à lire oyo to continuer à lire oyo ko permettre à ce que mentalité ya bakinois échanger ay bake babwaka ka kopani na nzela te babwaka ka chasser te babwaka bazuka na nzela te babwaka ka eloko n'importe quoi te donc merci beaucoup na baniso bandaka 243 qui télévision tozali toujours wana ya ko continuer ka ko talisa bino makambo ko lekana kati ya ville province Kinshasa bo sunga biso ya ko partager ya ko commenter ya ko laki yango sala ka penza eloko moka malamu mingi pona ko permettre à ce que tout avancer donc dans la vidéo du début jusqu'à la fin likambo ko beta oyo ezali discipline ezali ko muka malamu mwana soka ko kwate mwa fimbo mwa punition yango sala ka ete mwana akoma kotosa akoma kotambola na droite nde boko mona ndeko akozwa mwa fimbo akozwa fimbo ayeba ke eloko na sali prochainement na kozongela ngo te bandeko pe bakotela ngo na internet so bamoni bakozongela te oki bakongole bazali na esengo ya makasi ya komona lelo yo tiango eko changer penze elongi tiango kaka te to ko bape limité atozali na limité salongo na ngambo kuna elima tete ezali penza ko changer malé ville province Kinshasa ko lata et elongi asi na musala oyo ezosala tomona na boete bala liboso tomona likambo boye na kati ya capitale na minute ya motanga place ezalaki salite mwana osepela na musala oyo bachi beton azosala na le général Kabwiki na musala na ye oyo azosala en tout cas toza na kati ya kosepela mais eloko moko toloba suivi nde po ezala voilà suivi nde eloko eza makasi eza suivi parce que kokoma na butu okomona bato bazongi babandi koteka en tout cas ekozala soki etikali boye mpo na libela en tout cas eza babravo eza makambo moko tomona ngo te na capitale nini okoloba na bandeko nyonso bakoloba mokonzi ya mboka akoboma bango parce que rentrée scolaire ezoya bango batikala na balabala bango baboyi wenze bangi kaka kotekala na balabala nini okoloba na bango ntange message makambo ya bato bateka na balabala eza makambo kutu toloba ngo te parce que banda to banda Congo namoni yango kaka mikolo oyo ekomi neti bato batangaka kaka bakotanga kaka bakoeteze ebele bakende place esengeli koteka bakoteka na balabala boye eza malamu te po même salite bango mo bazotya mutu ekoderute mpuna ekoti ebomi bango donc efale bazala kaka libanda place oyo ngai eloko enezoyeda se te suivi ya mosala esami bien mais suivi
soki suivi eza te kozonga. Voilà, mwana mboka nini okoloba na mokonzi ya mboka parce que eza na bato ebele bakoloba mokonzi akosala te mais tokomona yango Kinshasa est transformé na 2 jours ntango propreté côté avec Fati béton tozomona Kinshasa ezobongwana Congo ezobongwana moto akosa te oyo toloba makambo ta Fati béton azochange achange mpenza tomona te bakonzi nyonso baleka balokuta Fati béton nde makambo oyo tomona yango te bandanga na botami na Congo oyo namona nanga boye te. Merci beaucoup mwana mboka. Vraiment, en tout cas, c'est bien ma classe pour la papa, vraiment. Papa nana il kamalo te papa makabwana papa ouais. Toujours, Fati béton, toujours. Tout ça wana papa. Tombola ko papa ekende. Lokola makamane pesa papa kozonga susi mate po biso to ba congolais papa. C'était le loko wana père. Toujours quand on a besoin mboka wana bazwa biso normal. Mais par rapport à Tiangu Nenge Zalaki, Nicolas Mileki, la Tiangu Nenge s'est transformé comme on a un vraiment la CP. On a bien belé, on a passé la CP. J'espère que ça. Voilà. Quinoa. Mais ça, on ne peut passer dans la Congolais, on va faire habitude à Méligi. À boire qui bouteille Nanzela, à lier biscuit, à boire qui chasser Nanzela. Bon, comment on a bango on a peine à sentiment à bango de bango ba pas kangai. On a besoin de paix. Wasaka na Congo quoi. Bobo, il a makasi. Fati béton. Merci beaucoup. C'est là mon appétit. Ça c'est bon à ndenge ezalaka. Pendant na moni 3 jours passés to comité na niveau en tout cas na sepeli makasi komona misala. Papa Ozali Mbiaka au vivant na époque il y a Joseph Kasavu. Maintenant misala Fati akosala nenga transformer Tiangu dans 2 jours. Est-ce que n'importe na mieux pesa yibongo? Biloko pene salemaki ndati o nde na yo komona on azo sepela makasi nde na zabu. Voilà, mokonzi amoka Fati béton kotala au message noise nini pa na ye. Bon, et pas na ya en tout cas continuer kaka. Misala continuer kaka pour aider à kozala penza OK. Oui, na sepeli makasi, sepeli ma personne. Ata mutu moja zo ya misala. Voilà mon papa de tono matino. Merci papa. Pardon. C'est bon. Je salue d'abord tous les Congolais en voyant les travaux comment les chefs de service sont en train de faire. Nous espérons que s'ils vont continuer ainsi, d'ici 3 mois, 4 mois, nous allons comparer Kinshasa avec l'Europe, non plus avec d'autres pays. Mes remerciements vont tout droit d'abord chez les chefs de l'État. Je cite Fati béton. Deuxième remerciement à celui qui il avait chargé pour l'exécution de ces travaux. Si je regarde auparavant, par rapport à ce que nous vivons aujourd'hui, le Congo se transforme et il y a de l'espoir. Nous espérons que tous ceux qui sont partis avant vont rentrer pour trouver un grand changement. Pas seulement un changement, je dis bien un grand changement. Et nous remercions vivement les chefs de l'État qu'ils continuent toujours, pas seulement à Kinshasa, même étendre cette activité dans d'autres provinces pour que la RDC puisse se transformer selon notre attente et selon la promesse qu'ils nous avaient promis que nous je ferai de la RDC l'Europe, de l'Afrique. Nous espérons et je l'applaudis. En tout cas, mes vifs remerciements chez les chefs de l'État. Merci, merci. Merci beaucoup. Merci. Maloba.